Bonjour na bandeko na nga. Nayebi ke oyo nakoloba mingi bakomituna, mingi bakolinga bayeba, mais nalobi boye, na mokili il faut toyekola. Nazwaka toli ya bato ebele oyo bakomelaka ngai, oyo babengaka ngai, surtout ntango nalobelaka mingi Angola. Naza na kulutu moko, Manu Ntumi Tangwa, Manu Ibrahim, bamosusu baza na Allemagne, na Hollande, oyo babengaka nga. Mais oyo nakoloba lelo, bomituna te, botia kaka na matoi na bino, bobanda koreflechir. Nakolimbolela bato mosusu, mais bakulutu nalobi oyo bapesaka ngai toli, balobi leki, tozali nsima na yo ntango ozali kolobela makambo etali mboka, surtout oyo ya biso ya Angola. Mais kulutu moko alobi na ngai, leki, parmi bandeko na biso misusu mpe ya mabe bazali, oyo bazali bandeko na biso me bazoya na bizaleli moko ya mabe kati ya libota oyo ezali kosala destruction na biso. Lelo oyo nakolobela mwana mwasi moko, nkombo na ye Grace Menga Vivi. Azali mwana mwasi, avandaka na Barking, na ndeko moko nkombo na ye Chimblo. Bandeko mingi oyo ya Kikongo ya biso, ye mpe avandaka kuna bakote ya Barking, nkombo na ye Chimblo. Aza lokola mwa ndundu moko boye, soki botali ye mingi bakoyeba ye. Me oyo nakoloba lelo, bovanda boyoka, bobanda koreflechir, bobanda koreflechir, botala oyo ekosalema un jour. Ezali kaka mpo toyekola. Mabe ezalaka bomengo te. Soki ozali na kindoki outaki nango na Afrique, ndeko, ezalaki choix yo osalaki ya libota na yo na kindeko na yo na kindoki na yo. Soki ozali motema mabe, ezali choix oyo osali na poto ke obanda kose manifester, obimaka osala mabe na baninga mosusu. Intérêt ya mabe wana nayebi te. Mais bandeko ya basi, nga nakanisaki ke biso bangole tokola ndenge mosusu, bateya biso mabe tosalaka te. Oyo nazoloba, bakongo nyonso boyebi ke baoyo tobimaki bateya biso mabe tosalaka te, tomibatela. Mais bamosusu ya biso bakendeki na ngambu, bazwi bizaleli oyo ya kuna, bazongi na yango. Grâce à Menga Vivi, nayebi ke yo na Salomo Mala boyebani. Makanisi na bino mpe bobandela yango, ngai nayebi te. Wana Salomo un jour akoloba yango ntango akomona oyo ekosalema. Grâce à Menga Vivi, ata yo obombi olobi te, mikolo na yo ezokoma mokuse. Nazobombela yo te, nalobaki kelo bakolanda yo tina mokolo ya suka. Okozala na choix mibale, avant okanga misu olobi ya mabe oyo ozalaki kosala, oyo olingaki kobomba mpo bayeba te, me kaka nde osalaki esika ya mabe. Kindoki na yo, soki mpe okotika na moto mosusu, soki mpe okoloba epai ezali ndenge osalaka yango, etali kaka yo. Me mikolo na yo ekomi ya kotanga. Nalingi sikoyo mokili eyeba yango, batala yo ti suka na yo. Okozala bisika mosusu okokimela te. Soki oluki nganga, bakopesa yo bacondition. Bapaster malunga bazali te, kaka bapaster oyo bazali banganga, mais bakopesa toujours bacondition. Osi otambolaki mabe, okomi na ntango ya sort na yo. Naza désolé nayebisa yo yango. Koyibaka na ndako ya mibali ezali mabe, tokoli bongo te. Kozala lokoso na materiel ezali mabe. Ezali mabe. Na poto vie ezali mpasi, toyebi, me sala, zala na libala na yo na mobali na yo. Soki obengani mobali mpo na materiel, mpo na bomengo, yebaka ke obakisi mpasi, parce que mwasi akokovivre te sans mobali. Parce que mobali il faut asala, atala libota. Mais soki obengani mobali na yo, yo olingi ozwa mibali mosusu selo goût na yo, selo choix na yo, kuna okei. Soki okomi emporte na makambo ya materiel oyo yo na vie na yo omonaki te, okomi komona kuna, obandi koyiba, bakangi yo. Soki bakangi yo, olingi te eyebana, il faut obebisa, otya bato na confusion, oloba makambo ya lokuta, ekolia yo yango na ntango oyo okomi na yango. Soki ozokende koyiba na ndako mibali biloko oyo omoni ya kitoko, opesa na bana na yo, okolesa bana na yo, bakozala sacrifie. Po soki moto wana asiliki, ekozala sacrilège ekosalema. Ndeko na ngai, châtiment ekosalema. Chimblo, soki ozali na camarade oyo akabelaka yo, asombelaka yo masanga, apesaka yo biloko kolia, oyo ayambaka yo malamu, Chimblo, kokoma jaloux na ye te. Chimblo, koya te osala mabe na moto wana. Soki osali mabe, okoki moto wana, moto wana olei ye, olukili ye mindondo, akufi, ekozala esengo na yo, pasi ya moto wana. Me soki esimbi te, moto wana amoni yo, Chimblo, ekolia yo. Chimblo, mabe ezali bomengo te. Tomoni tokomi na ntango ya koloba verite, parce que bakanisi ya te ye alobelaka kaka bikolo mosusu, afingaka kaka bikolo mosusu, alobaka kaka boye te. Na bambula tokomi na yango, tokomi na ntango ya koloba mingimingi verite, kopesa liteya ya malamu, koya na liteya ya mabe te, me liteya ya malamu. Oyo azali lilala ya mabe, il faut kolongola ye esika malala ya malamu ezali. Nalingi ekolo na ngai Angola na peuple na ngai, me soki ozali moto ya mabe, nakoki kokumisa yo te, nakoki kozala na esengo na yo te. Soki etamboli ezali ya mabe, il faut kolongola yo. Likambo yango wana nazali koloba lelo, lokola ya mwana mwasi oyo Grâce Amenga Vivi, etamboleli ezali ya mabe, ya koyiba na ndako ya mibali, koloba lokuta. Sikoyo bapesi yo ntango, lokuta oyo yo olobaka, bapesi yo ntango obima oloba yango, mokili eyoka yango. Soki ezalaki verite, oloba yango, bapesi yo ntango. Sikoyo ozalaki koloba nsima mokongo, koloba lokuta, sikoyo bapesi yo ntango, bima. Bareseau sociaux ezali, lobake te moto wana asalaki nga boye, azwaki mbongo na ngai, aza na mbongo na ngai ya kofuta, asengaki nga. Loba yango, bato bayoka yango. Soki olobi yango te, kala te okokende, parce que mabe na yo eleki, il faut olongwa. Soki bazwaki yo mbongo, bayibaki yo mbongo, ntango badefaki yo, ntango ya koloba yango oyo. Soki ozalaki koyiba na ndako ya mibali, ntango ya koloba yango oyo. Bapesi yo sikoyo ntango, yebisa Salomo, moto ayaki na yo, moto ayebi yo malamu. Soki bozalaki na secret, ntango ya koloba yango oyo. Oza na choix mibale: oke na yango, olobi te, okufi, to olobi. Chimblo, soki baye kozwa yo na likambo yo oyebi te, okende epai mpo bosala mabe, kokende te, parce que motema na yo deja soki ezalaka ya mabe, okondima okende kosala mabe. Mabe ekozala na intérêt te. Ngai nalobi kaka mpe nazali kopesa toli. Tozali mikolo, toyekola. Mais naza ko se baser mingi na ba Angolais. Tokolaki tomibatela, bakolisi biso na batoli ya bapara na biso, tosalaka mabe te, tozala lokoso te, toyibaka te. Yango etamboleli na nga ndenge nazali boye. Nalia nanu mbongo ya mutu te, nadefa te eloko ya mutu ke nafuta te, biso nafuta, nakende kokosaka bato te. Soki nalobi likambo, ntango mosusu nalobi na proverbe, ntango mosusu liteya na ngai bozwi malamu te, me nazali koloba ya solo. Nakopesa yo jamais toli ya mabe, nasalaka bongo te. Kaka toli na ngai ezalaka ya malamu. Edio diambuki zeko kibanikanga longi ko kibobanga mpe ko, kasi naibaniki longi ito azola bo okalamu na nzela mbote. Yango wana nalobi likambo ya Grâce Amenga Vivi, avandaka na Barking, mokili eyeba yango. Nalobi likambo ya Chimblo. Chimblo na ndako ya Père Molangi, owangani na yo. Bino na Vivi boyaki na bino na ndako wana te po bokota. Chimblo batambi bokotaki te na mwana mwasi wana na ndako wana. Chimblo bobimi na ye nzela moko te, owangani na yo na misu ya noko na yo, na misu ya Père Molangi mpe na misu ya page. Olobi esalemaki te. Nazobandela kaka makambo oyo olobaki. Soki nakosi, batemwe oyo misato bazalaki. Chimblo, ntango ya châtiment na yo ekoki, batemwe misato wana bakomona yo, bakoyebisa yo ke Chimblo, me yo owanganaki te. Obaki na ndako wana okenda kaka mbala moko, mwana mwasi wana omonaki kaka mbala moko. Oyo ye alobi esalema te. Chimblo obimaki te, bokosomba masanga. Chimblo, kobosana te, basalisa yo, bakabela yo, balesa yo. Chimblo, nanu namona na ngai epai te yo obimisi mbongo na yo solo masanga bato bamela. Chimblo, kaka ndeko na yo oyo asombelaka masanga alesaka yo, me yo osoli na moto mosusu, oye mpo bosala moto wana mabe na ndako na ye. Chimblo, olingaki moto wana asala mabe na mwasi wana mpo yo ozala témoin. Ntango ya châtiment ekoki. Chimblo, oza na epai ya kokende te. Chimblo, mokili botuna te, me botala bato mibale oyo. Soki bomoni oyo ekosalema yango, ntango tokovanda to réfléchir nde tobanda koloba yango. Likambo nazalaki na yango, yango mpe ntango eyano ekopesama. Chimblo, etamboli na yo ezali mabe. Soki osalaka yango na bato, etumbu na yo ntango ekoki. Chimblo, ozali na epai yo kokende te. Chimblo, ozali na makambo mibale: oleka na réseaux sociaux, oloba ke moto wana akosi, oyo ye alobi akosi. Bongo totala, topesa inane kaka, totala oyo ekosalema. Ntango ya conseil eza lisusu te, me tomona oyo ekosalema. Tozali kotambola mabe, tozali kotambola mabe na mokili. Me mpo na nini? Mpo na nini bandeko na yo olingi kokoso ezwa bango? Me pourquoi matériel embesa biso kokoso, eluka biso mindondo na vie? Mpo na nini? Tozali na moto na moto ezwali na ye, na posa na ye, na etamboleli na ye. Etamboleli na yo kozala ndenge moko na nga te. Simblo, basombelaka yo masanga, bapesaka yo biloko kolia, eske yango yo osalaka na bato ke moto aye na ndako na yo, obimi mpe osombeli ba vin amela, oservir ye alia mpo na seke bolingi? Simblo, osala yango epai ya bato, me mpo na nini oyo asalaka epai na yo olingi ye akufa, mabe ezwa ye? Intérêt ezali nini? Sikoyo ekomi ntango ya châtiment na yo Tshimblo. Mpasi oyo komona, bokomona Tshimblo, bokokoka yango te. Mokili ekotala bino na mpasi na bino na kolela na bino. Tshimblo, ntango bokosenga boyebisa mokili, bakondima lisusu te, ekoma tard. Ngai na croyaka mingi na justice, nalingaka justice ekende ti na suka na yango. Donc ntango ya bomoto epesamaki na bouddhisme, balobi tozali na ntango ya humanity, ntango yo moto ozali koacte na bomoto wana, babenga yango humanity state. Oza kose comporter malamu, oza korefléchir malamu, ozosalela bomoto. Mais ntango okomaka na état ya animality, état ya bonyama, animality state, ntango wana moto abandi kosala mpo aboma, mpo alia, ezwa moninga wana. Ntango lion amoni oyo aye akolia, aza kolia, akoboma kaka, parce que atalaka intérêt libumu na ye. Mais oyo bosali te, ezala baposa na bino te, yango nde ekobendela bino liwa, yango ebendeli bino lelo oyo. Mokili, bomituna te pourquoi tokomi na niveau oyo ya koloba boye. Tozala kaka na bolingo, totambola malamu. Ngai na mibatelaka, na se protégeaka. Kozala bouddhiste ezali bondoki te. Nabotami chrétien, nakoli chrétien, mais naye koapprendre ke non, bouddhisme eteyi ngai valeur ya bolingo, bouddhisme eteyi ngai vrai amour, bouddhisme eteyi ngai compassion, bouddhisme eteyi ngai kolinga bandeko na ngai, kolinga libota na ngai mpe komibatela. Pardon. Yango wana na se retira mingi, nakoma oyo nazali lelo. Oyo nyonso nazosala, nazosala yango mpona libota na nga. Libota na nga ezala uni, tozala bomoko. Mais malala oyo ya mabe, il faut ebwakama. Bozali malala ya mabe, il faut bolongwa. Oyo baza na matoi bacomprendre toli na oyo nga nalobi. Mais botuna sikoyo te, botala bango oyo ekosalemela bango, botala ntango bakoloba, bakoloba nini soki mpasi eleki. Soki boyoki bango bongo, nde bobanda kotuna makanisi, bamituna na bino, nde tokolimbolela. Mpo na sikoyo tokolimbola te, lilimbisi mpe eza lisusu te, parce que ekomi trop tard. Namyoho Renge Kyo. Nasuki wana. Bon week-end.